Mais ce sont des choses inventées dans les laboratoires. Ok. Mokanda nabo moi verset 29. Bien. Bongo nzambe alobaki. Tala kati na mokili mobimba na pesi bino milona oyo ezali kokona pe banzete nyonso oyo ebota kambuma. Yangonde ekozala bilei na bino. Oyoki? Yosa voisin na yotala. Tala biloko nino zolia. Tala kati na mokili mobimba na pesi bino milona oyo ezali na kona. Pe banzete nyonso oyo ebota kabambuma. Yangonde ekozala bilei na bino. Un point entre loba na yoki. Loba ekotingai. Nasambeli pona yo yambango luko changer bilei na yoki.